ngaso na kufilo na kina mokili na kina mokili ya molimo ozomona donc Yesu asekwa na été akufalo kola moto sa kufaka ndenge moko pe fumuki ma ozonga na mokili ya molimo Yesu pasa nini azonga na ndenge moko pe ngana kozonga na mokili ya molimo ndenge moko pe kosala nini bozonga na mokili ya molimo matondo bande kubozo yoka ndenge tata moyi azali ko répondre mais biso pe tokotika été na bamituna parce que tous on a besoin ya koyeba tous on a besoin ya comprendre parce que berrer oyoyo ba papa na biso ba koko na biso ba salaki biso to revenir na erreur wana te parce que lelo to komi na besoin ya koyeba esika nini to uta to komi na posa koyeba toza banani nini ko esengali na biso pour to s'en sortir to lo mwana misère o toza nango yango il faut to se poser ma question. C'est clair. Même Bible, au total, à tous les jours, et le binabiso, mon peuple périt, manque de connaissances, faute de connaissances. C'est-à-dire, tous en a droit à koyeba. Yango wana tuzo yamba. Bande konabiso ba obazana boyebi, to partager na ba savoir, po to yeba sur réellement. Biso ba indo to zalaki na ba toza ou to zalaki na ba prophète na biso, ba obayaki pona ko sakola. Na tina ete tolongwa na ba difficulté oyo tozalaki nango tata moi la tokozonga epai na bino kasi maso bozali koloba ezali vraiment na motuya mais eloko ezobangisa biso pe ezosala biso pasi assurance nini oyo tokozwa soki tolandi fumuki mbangu et beaucoup tu préciser bien que fumuki mbangu oyo ya église kimbangiste te parce que kuna azali garçon de course il y a Jésus mais bino bozali kolobela fumu kimbangu oyo ya kintuadi fumu kimbangu authentique neto so itoro babongo ngeta voilà bino boza ko laksa biso fumu kimbangu oyo wana mais garantie nini assurance nini bozali kopesa biso ce qui tolani fumu kimbangu wana nde toko s'en sortir po ye azali mobikisi na biso matondo c'est qui singa po na tangi na makanisi na bino na makanisi na bino na ebike babisa biso soki tolandi Yesu tokelola c'est ça toza bomo ya seko ya onde seki singa en fait donc assurance o ndeko kabaka tuninga ezali soki tolandi fumu kimba angaki na tuna nga motuna ni moila est-ce que soki tolandi fumu kimba toza bomo ya seko ngeta tote donc le question nga tuna nga yango wana mais bakena atono na motuna bomo ya seko déjà ezalate ataka botunya ngote na yandola bino na mokili wa musuni to vivra bon ya seko te mon lit mon abiso nda otika na libela ya seko parce que mon lit mon abiso akufa te mais fumukima osoki to landi nde esika biso to kozwa bonsomi nde esika to kozwa indépendance physique spirituelle et technologique na biso fumukima ngo yende fondement yende base ya bolamu na biso ya lobi omoni lelo toza na France lelo toza na Europe ba nation nyonso ya Europe eza ba nation chrétienne. France, Allemagne, toutes les nations de l'Europe eza ba nation chrétienne, il y a christianisme. Bolandi. Alors la bamboka o ba église eza na rôle importante na kati ba société na biso toza na awa. Donc jamais comme on a Emmanuel Macron à mosquée, à ko sambela te. Ceux qui bakufi ba oleba na l'église catholique. Ndenge moko peso ki tokena ba état islamique eza ba état ya ba musulman. Ndenge moko peso tokena ba état asiatique bazana ba bonzambe na bango. Donc fumu kimbangu yepe il faut dans la référence ya bonzambe ya banani ya ba indo. OK. Ya ba congolais te mais ya ba indo. Il faut ba président africain. Biso peuple bato nyonso ba se référer na nani na fumu kimbangu. Fumu kimbangu to sala ye azala na kati ya mitema na biso to landa ye nde bonsomi na biso ezali parce que Fumu Kimbangu c'est le seul prophète noir au abimela qui plus de presque tous les présidents de l'Afrique abimela bango pour nous mettre bon solo ya indépendance parce que tout na motuna bon malien Fumu Kimbangu abimela presque tous les présidents d'Afrique pour nous mettre bon solo ya nini ya indépendance parce que ayela ki ba congolais te kasi ayela ki nani ayela ki ba indo nzela Fumu Kimbangu nde biso ba indo tokozwa réellement bonsomi ndeska to kovandisa bonzame na biso oyo kokamba lobi mokili matondo bandeko mais ndeko moila bouti koloba na nzela ya Fumu Kimbangu mais ce qui to lobi totala bien bozo tinda biso to la nzela ya Fumu Kimbangu bozo tinda biso to ya epa ya Fumu Kimbangu
Mais tout ça qu'on compare, mais tout ça juste que ça la analyse par rapport à ba fait pour tout y ba sûr réellement tout ça a raison ou tout ça a tort. Ce qui te dit que les nangam il y a christianisme parce que les religion au biso to kolina au biso to yebi. Koya ya Jésus, c'est vrai. To yebi que Jésus a yaki pour na sauver le brebis perdu de la maison d'Israël. Mais ba força qui batu balanda Jésus te. Jésus a dit qui batu te que to ba disciple ba qui te que bolandaye non. Et ça là qui boue mbala moko. Mais pourquoi bino bosa c'est comme si bosa ko pousser biso na makasi to ya vers fumo kimbango. To ya vers fumo kimbango. Et quand il y a vers fumo kimbango bozo na bolo banini par là. To landa ba enseignement ya fumo kimbango. To sambe dans fumo kimbango sachant que tata mokeli azali. Matono ndeko kabaki toko saka ba indo te. Toko saka ba indo te. Oyebi ba croisade ingeta ba croisade eza ba guerre oyo église a organisaka pour na ko imposer le christianisme. Ingeta ba croisade bato ba déjà ba croisade ezalaka ba pape. Ozomona donc église ba ko organiser ba guerre pour na kokotisa christianisme na bamboka. Donc tout le monde a déjà makanisi na biso ke bateaka te pour christianisme christianisme evandi na makila. ingeta Christianisme evandi na makila ba bomi batu pour sango esa nini evanda. Pour christianisme evanda na Afrique evandi na nini na makila. Bakoko bakufi bakati mitu bakati maboko pour evanda. Bolandi. Alors lokole yaki pe na brutalité lolenge pe moko biso pe na eleko yo sango fumu kimbango pe to komema yango lolenge oyo to komisa baindo ete ekomi tango ya fumu kimbango biso ko to kena na brutalité te ne tatakabaki to bomi mutu te ingeta biso tatakabaki biso to bomi mutu te oyo biso la vitankanga ingeta ya vitankanga bakata mutu ba tiango likolo mesa na église ba oteya ndenga to vandi boye bona kati yo mutu to to solano na simi mutu a mutu to sa no émission na so vanda wa te okima ingeta olandi mais makambo l'église catholique ça lango biso bobi mutu te problème na biso zaka parce que to yé ko to memi sango ya sikepa ya baindo ingeta sango ya lobiko ya baindo to yebisi baindo kaka to zonga ne siko to sakini o to bungelaki nde passe to so monde ne leko yango wana pamba te soki to boyi kolanda fumuki mango Afrique eko s'en sortir te. Soki to boyi kolanda fumuki mbango Afrique eko s'en sortir te. Il faut baindo ba kende kuluka ko ba programme fumuki mbango ezalaki nini. To kota na kati ya makanisi ya fumuki mbango. Fumuki mbango ayaki pour na chasser ba démon te. Fumuki mbango ayaki te pour sisa ba kindoki, fumuki mbango ayaki te pour sisa ba mbasu. Fumuki mbango ayaki te pour mona batata mwasi bandoki o mwana alala ki bien te na libon fumuki waki abalola mwana libon te fumuki mbango ayaki pona kubikisa molongo kubikisa mabele kubikisa ba. Oui mais tata moi là par rapport à kubikisa wana bolobi na biso rapidement fumuki mbango ayaki pona kubikisa mais est-ce que vous êtes sûr que lelo tozo lobi kwango parce que toza kana misère matondo mais soki lelo biso pe to telemi biso ba jeune lelo to perpétrer mon salon ça ka ni c'est parce que etumba yango funkimba atikela ki yango biso atiki nzela a tracer nzela o esengeli ba kitani ba ya kolanda yango biso pe na eleko na nzela ya fumukusu to yika ko betumba na fumukimba pona baindo basani pourquoi baindo ba ko bona kopika OK ingeta poso ki baye baleka ki liboso basala ki musana bango ta musu lelo biso tongo to vandela mkuma fumukimba boyete moni donc yango wana biso pe to yika to sangani na liboke wana to bunda pe longo na bandeko to la musalo bosomo ina ndenge bouti kuruba ndenge bouti kotalisa biso monene pe grandeur ya mfumu kimbangu c'est que na maima so mfumu kimbangu asala ba miracle o nyonso asala o ngana bino to yebi mais azana tina te ba béatifier ba komisa e sang ndenge ba komisa ba kanza ndenge ba komisa ba serre en noirite lokola asala ki musala ya nzambe malamu ko remercier ba commissie longo ba commissie 100 mfumu kimbangu azana tina na hotel te na hotel ko ba mfumu kimbangu azan longo te mfumu kimbangu azan sainte mfumu kimbangu azan sainte mfumu kimbangu azali mobikisi point donc to kanisa ka ete no azali mobikisi yeba ko béatifier yete OK azali mobikisi point
Matin no bande ko to soko bakati na émission na biso tata moi là place nini bino bozotia église kimbangiste lelo. C'est vrai que émission ezali pour l'église kimbangiste était mais to lobi bongo par rapport il y a histoire, il y a Mfumu Kimbangu, il y a Maïma so tu ko expliquer biso par rapport il y a divinité à Mfumu Kimbangu. Et place nini bokotia église kimbangiste lelo par rapport il y a divinité à Mfumu Kimbangu. Matono ndeko kabaki biso tende to kotia place pour l'église kimbangiste. Na base bande ko bazo bazo na biso à travers cette émission tozo sembola moko na moko zo yebesika nini to tia yango. Église kimbangiste to ko lobeza église de Jésus-Christ. C'est église chrétienne. Eza lingomba ndenge moko na ba église nyonso sambelaka Yesu. OK. Ingeta eza lingomba ndenge moko na masanga sambelaka Yesu. OK. Comme nde yango wana parce que l'église kimbangiste lelo bon fondelo Bible, batangelo ba Matthieu, batangelo nyonso yango même kamba lelo l'église kamba comme Nouvelle Jérusalem. Jérusalem bazoli yango wapi? Na Bible. Ingeta. Omone voilà et Mfumu Kimbangu aza papa Simon. Papa Simon ebi utelu wapi? Quand on a mokanda la Bible. Donc voilà, to yebolimbi sizate to to pointer du doigt ba masanga non, eza rôle na bisoté, mais je crois que biso ce qui toza ya moi bokeselina mouvement l'église qui m'a c'est ka kolandela message en Mfumu Kimbangu. Biso loko to kabona na bonza na kombo ya Yesu. Ka kombo ya Yesu ne kaboli biso. Ce qui ba kombo kolongola kombo ya Yesu. Ah tozongi sango moko. Mais ka sisi biso na l'église qui m'a c'est là Mfumu Kimbangu motindami wana ndezo simbate. Mfumu Kimbangu azali motindami ya tata mokeli lokola batindami nyonso. Mais pour nani nité kasi boluki bango tant mosusu baza lelo bazali peut-être na boyebité il y a vraie histoire ya Mfumu Kimbangu. Pour nani boluki bango te bosolola bosangana bosala eloko moko pona koluka toujours pona koluka kaka kotombola kombo ya Mfumu Kimbangu. Matondo koluka bango ingeta ba masanga esalamaka biso Mfumu kusu bakemba lebele na nkamba. Pona kokutana na chef spirituel oya nkamba pona masolo bakenjamba lebele kuna biso pe awa pe neteni pe ya Europe tozaki je crois na tozaki na conférence pour na Allemagne na Stuttgart tozaki pe na masolo na papa na biso Martorel kolandelaka kombo Mfumu Kimbangu ile kaka kitoko makasi pe conférence wana pamba te souci ezaka to tombola nanu nde kombo ya nani ya Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu mokili mobimba baye. Tout le reste est quoi accompagné de œuvres Mfumu Kimbangu. Likamdeka yango wana kutanaka to sololaka peze etumba. Moni eze etumba eza facilité mais to ebeka kete longa ezali et ko bon mwana kan jour. Matondo bandeko balandi na kati na émission Tango ya Bosolo, le temps de la vérité. Beau s'abonner massivement na page na biso les jeunes s'interrogent. Beau s'abonner. Tata moi là toujours na bino vraiment na bokebi na nyonso bozoloba. Mais ce que tu me dis kotala épée et pas bandeko na biso ba arabe baza na livre sacré na bango ou ba bengi Coran. Et baza na journée sacrée na bango ezaka vendredi ezali jour oyo ezali journée sacrée pour na ba musulman. Et ce qui te cueillit et pas il y a bandeko na biso occidentaux o to bengi communément o to benga mindele baza na livre sacré na bango Bible et baza na religion na bango christianisme. Ngeta Ce qui te cueillit et pas il y a ben indien baza na religion na bango baza na livre sacré na bango je crois benga ngo voilà bagaba jidita lomo abongo et bazali na religion na bango mais et pas na biso na nzela ya Mfumu Kimbangu ndenge bino bolobi livre sacré na biso eza nini religion na biso ezali nini matono mingi ne kabaki na motuna parce que motuna o batuna biso ngo mingi na banzi même ba livre sacré ezaka ba état ya etumba mwana o abotami lelo ozana bana na ndako mwana na ndako obandaka na ko betele masolo to bandaka na ko tangisa ye je crois na bana na ko betele masolo matondo donc mwana na ndako na aja za nango so pese livre otanga te mais so betele masolo nda osani ayoka po azana état nini na état ya bo mwana soko bandi okende classe bandi kokola nda bandi siko koyeba makambo na nzela ya nini na nzela ya kotanga
donc mwana abandaka na nzela ya koyoka azorite na nzela ya koyoka sima nde ake na période ya kosala nini ya kotanga komi atangi sima sali sima à comprendre et koloba ete évolution ezali donc tradition orale et précédaka toujours tradition écrite donc soki na bandela ki na koloba tradition orale et tradition écrite tant so bandeko ngaba sosola te na banyo so na ete ya mwana donc biso nyonso to bandana la tradition orale balobaka si bato bandi okende classe si matoke koyeko la tradition ni tradition écrite yango pona zonga siko na question na bino bible komami quand yezo akufi quand compilation la bible salami na 3 siècles plus tard Coran komami quand Bhagavad Gita komami quand prophète mokota koma livre sacré na mokili eza baye o batikalaka nde bazwaka ta ya kokoma livre to mukanda na bango zoko fumukimba o tozolo bela sikoyo na bandeli lisusu même pas un siècle baindo ba réclamer livre sacré zoko ton fumukimba a télé me fumukimba akuti bino na état nini akuti biso baindo na état ya bomwana zoko lokota na état ya bomwana nde fumukimba poso so biso akolo so biso na maloba ingeta olandi parce que besoin na état ya nini na état ya bomwana lokole esengeli tokola eska tokokola nde tokende siko koyekola na nzela ya nini na nzela ya kotanga donc koloba ete bayindo na eleko baza na eleko ya tradition orale olandi po ete baza nani baza bana eska bakokola sikoyo nde bayindo bokende eleko ya nini ya tradition nini écrite o te bayindo bango moko bakomi komela mukanda na bango donc pesa mna na robisa mna lo moko lelo bayindo bakoma mukanda to koma on écriture ni c'est ça. Voilà. Tout le monde écrit un alphabet, il y a l'alphabet français. Mais si tu regardes l'alphabet français, et en quoi est le livre sacré? Pour être le livre sacré, il faut que on a écriture na bino. Pour il faut être la sacré. Il y a le mot sacré na kati. Ozomona. Parce que le livre na bino ya ba inde ko la sacré to comment on écriture nini. Nzoka poto comment on écriture na biso ya ba inde. Pour yango de ko rendre yango sacré. OK. Bozona na siko. Nzoka na ote koloba awete fumukimba ngapesi programme atiki programme ya lobiko ya bayi donc yiki koloba ete tokolekela na biteni esenge na bayi de ba na ko respecter programme fumukimba poto koma réellement na eleko wana o esenge biso na boko tosani tokoma mukanda na biso ekozala bongo sacré matondo bandeko tozali kokoba kati na émission bomoni vraiment pourquoi toyambaki ndeko na biso parce que aza vraiment na ebele ya koyebisa biso aza vraiment na boyebi na o nyonso etali fumu kimbango alors tokotika ye bongo te tokotuna o nyonso bokomelaki biso na o nyonso biso tosala ngo tokotuna ye ameka ko expliquer biso parce que ndenge auti koloba tout à l'heure fumu kimbango auti kokufa na 1951 ne fumu kimbango akufi atiki biso donc kala mingi te kaka donc s'il faut battu babete la biso lisolo s'il faut que luka ba témoin bazali batu ba ko expliquer biso qui était Fumu Kimbangu asala kinini parce que masolo mususu ba memela biso awawa et ba ela biso ngo 3 siècles après 4 5 voire même 6 7 mais lelo ya Fumu Kimbangu depuis 1951 pour fatiguer biso donc lelo ezana batu ko bazali ceux qui tokei tokotuna bango alors poto ça la plus na connaissance to luka batu ba ebisa biso si réellement Fumu Kimbangu a existaki mais tata Maïla mutuna musu yelingai batu mususu bazolo ba Fumu Kimbangu azali nzambe yende tata mokeli à se faire cher pour aya ko sauver baïno mais bino bolobani par rapport à wana matondo moni ndeko kabaki to sangsaka lisolo en Fumu Kimbangu kaka te parce que belaki biso masolo ya Bible maloba wana to on a Bible Jésus c'était Dieu fait chair ya mo kaka to tena linga na Fumu Kimbangu za nzamba komi moto bolandi nzoka biso no soyebi ete déjà ba parents na biso baza banani baza ba nzambe ya se même ça biso ndingo na soki papa wa boti yo aza déjà nzambe ya se na bazinga mna créer yango te papa na biso baza ba nzambe ya se soki boso Fumu Kimbangu bozo mona bon Fumu Kimbangu donc na sens wana
c'est logique to bete Fumukimbangu bazali nani aza nzambe pona nani pona biso baindo kasi Fumukimbangu ya azali kaka motindami ya tata mokeli. OK, azali le père créateur. Azali le père créateur ti. Okay. Ya azali motindami ya tata mokeli. Le père créateur atindaki Fumukimbangu lokola maman pour aya kokangola biso na pasi tozalaki na. OK. Fumukimbangu azali lokola nani? Ndako ezozika. Biloko ezozika Fumukimbangu siko azali lokola pompier. Aye aboma moto na ndako. Abikisa asauver na ndako na beba vai na kati ya ndako. Pour te badegeza la makasi te. Yona sko Fumukimbangu otata mokeli atindaki lokola pompier na biso aya akangola biso na situation o ezali na kati na biso. Matondo tata Mwaila tu continuer na émission na biso mais Fumukimbangu asalaki ba miracle. Batu babelaki bazwaki ba guérison, batu bakufaki, balamukaki et à l'époque il y a Fumukimbangu je crois ba centre de handicapés à la kate. Preuve en est qu'à l'époque na yebo hôpital comme ki kokanga. Mutu soka kufi baby ki mobiki simura za kuna akoseku isaye. Na nyonso wana o Fumukimbangu basalaki ayaki oturubaka ku apesaki biso prophétie. Prophétie yango tokosenga na bino bon mais quelqu'un peut expliquer biso par rapport à la prophétie wana parce que tozo mona ba prophétie ebele o tozo tanga sur internet mutu na mutu azali ko interpréter prophétie yango ndenge ya lingeli mais bino bozali na connaissance sur makambo wana bon mais peut expliquer biso pas nini oyo Fumukimbangu alobaki na prophétie Matondo sika bolobi ete Fumukimbangu asalaki ba miracle ingeta Fumukimbangu asalaki ba miracle na eleko na ye ba hôpital ekangamaki na eleko na ye ba centre ba handicapés ezalaka te ngeta pamba te Fumukimbangu ntango atelemaki na moto mpe na nguya wana mosala asalaki yango wana mpona kokangola baindo mais uta Fumukimbangu azongi na mokili ya molimo na banzi lelo soki otali ba centre ba handicapés etondaka chaque jour ba hôpital etondaka chaque jour mais tosambela Yesu ba morgue ko tokoloba te olandi mais tant Fumukimbangu atelemaki ba mouvement nyonso wana ekatanaki mais kasi nzokande Fumukimbangu lokola yaki mpona kokangola baindo ya monaki ayaki na programme ekokangola baindo na programme wana nde tobengi nde babengi prophétie sikoyo lokola Afrique baindo bakozwela bolamu na Congo pamba te Congo nde mama oyo akokangola Afrique yango wana Fumukimbangu atikaki maloba atikaki programme oyo ekotambusa bongo Afrique oyo tobengi bongo ba prophétie na ba prophétie na ye sikoyo esengaki sikoyo elekela mingi na eteni ya politique mpona nini pamba te politique na loba to ba mongongo nyonso ete politique eza lokola nzoto ya moto spiritualité eza lokola molimo ya nekabaki po azwa bokasi sengeli nzoto ya nekabaki nde pesa molimo makoki po etasala mosala molimo na bino ata aza libre soki nzoto na bino aza libre te molimo na osalela omo te Nesko Fumukimbangu atikaki isko maloba pour que to observer la période ba professeur Fumukimbangu eza lokola maloba o atiki pour que to observer bileko na nzela ba professeur wana ndeti na nzela politique alobelaki ba président o ba kolekela na Congo alobelaki président Kasavubu alobelaki président Mobutu alobeli Mzee Laurent Désiré Mzee Kabila alobeli président Kabila o aza actuel mais nzoka siko likambo za nini likambo za que ti Fumukimbangu azalaki na bonambo moya musuni te ba prophétie na ye eza na baye o bazalaki ko observer Fumukimbangu eza na baye o ba okaki Fumukimbangu o ba landeli professeur Fumukimbangu à la lettre ba monaki ete pour la président liboso ya Congo et salemaka nde Fumukimbangu alobelaki yami bale et salimbeka nde Fumukimbangu sani alobelaki yami sa to pe salami ndengo wana siko lokwa to komine leko ya président ya mine ba yebi pe ete ekosala maka ndenge Fumukimbangu asaki nini alobaki nzoka siko na eleko ya président ya mine wana nde sikoyo eleko wana o sengi baindo bakabwana na mundele ananga malamu o sengi baindo basani nini bakabwana na mundele nde eleko sengi te baindo bazwa bonsomi na bango total sikoyo problème c'est ce que était et c'est ce que était baye oyo ba combattre message en Fumukimbangu baye oyo balinga ki lobi kwa baindo te ba komistonto comme ce qu'on a eteni ya prophétie ya mine ya suka tango ya suka ya baindo baye wana ba brouiller ba carte ba brouiller ba piste
Pona ni po ete moyindo oyo comme ce qu'on a eleko na ye, moyindo ye moko banda ko bundisa nini eleko na ye. Na ko ke musika. Ba professeur Fumukimba ngala na lobango eza lokola nazo ya pa na bino na ndako. Ni kabako bisinga ni moyi la soko epa na ngai okitana arrêt. Soko kitina arrêt aux bus 215. Bon ni moyi la soko epa na ngai banda o calculer, banda o compter. Premier arrêt, deuxième arrêt. Soko mi na troisième arrêt ni moyi la tala. Quatrième arrêt na biso, batie ba travaux. Ce que bis est dévié. Mais ce que pour y ba au na quatrième arrêt, au moins na quatrième arrêt, bis est dévié non côté mususu. Mais pour y ba au komi, au moins na boulangerie moko eza wana na café likolo, boulangerie eza couleur bleue. Là nanga bien. Et bis na boulangerie eza couleur bleu. Ngape moi na bandi koya, na koti na bus, na l'équipe premier arrêt, na l'équipe deuxième arrêt. Na komi na troisième arrêt au boy bisenga. Ce qu'on a na komi ko luka boulangerie na café o ya couleur bleu. Ce qu'on a komi na sika wana, nzoka boulangerie wana bateka ngo comme alimentation. Nzoka café wana bateka ngo comme casino. Ce que tu ba comme alimentation comme en couleur jaune que boulangerie, casino comme en couleur vert. Nzoka siko ne kabaka lobaki couleur bleu. Ngas ko moni couleur verte. Indice o l'accent qui na komi et perturbé nga. Na komi na doute. Ne kabaka lobaki bleu. Mais ndenge eza vert. Ne kabaka lobaki ko la boulangerie. Mais ndenge na koti casino. Et ambruyenga est-ce que na komi to na comité. Na continuer nanu to na kita. Bon on est siko. Kaka parce que indice o esrenga na kita. Ba compliqué yango nga na zu trouble. Na ebi souste na ko continuer to na kita. So na continuer ça veut dire na lekinzela. Alors, il faut que nous avons sosoli. Na yeba été, alors baki premier arrêt, alors baki deuxième arrêt, alors baki troisième arrêt. Donc on a déjà 3 arrêts. Donc oyo ata ba changer on coller c'est que ça va. Et ça problème tout ça la moskonde yango wana. Donc professeur Fumukimba on se retrouve comme ce qu'on a l'écho ya président Kabila. Ngita. Ba yindo ce ko lieu ba tala bilembo. Ya président Kabila mundela salisko nini a brûlé Karaba indice. A changé en couleur. Le coup a changé en couleur. Au lieu de comprendre que y a une période na yende. Indice c'est nini et perturbé biso. Le coup te bi Fumukimba ngote to koti trouble. To yebité to komi na noté to tozo ke nzoko to seni to komi déjà fala ki to kita. Ozomona yango siko Fumukusu bazali parmi baye oyo ba télémé l'école comme professeur Fumukimba. Pour être sika to komi il faut to kita na bus. Est-ce que to komi il faut to kita na bus pour Fumukimba à la 5e président.